Déborah Lukalu, Tika Bagrimance, Bino Bolinga ka vérité te. Ata soki oporte plainte na peniel, eza makambo intimidation na media, oyebi bien ke okoporte plainte te. Déborah Lukalu, Tika Lukuta okoporte plainte te, parce que obimana Mike Kalambay, obimana Mike mama, Tika koyoka soni, oza mwasi ya sérieux ete. Lelo toyoki mobali na yope asiliki makasi, doke fwaye na yoko mi agestation, yango e komisi yo na kobanga. Mama, koyoka na yo soni te, ezamba la liboso osala ekobo te. Osala ekobo ebele, soki obimi na Mike Kalambay, atake femme marie, seke obima pena mutu mususu. Parce que ce n'est pas normal, mwasi waza marie, akende kopanza makolo, e pa ya mutu mususu. Ce n'est pas normal. À moins que vous allez divorcer. Et puis, bino basali na nzambe. Tu dis que tu pries, ma chère. Oza koyemba. Liebi sa monde ke oza la kanayo mondimite me oyembe la kanzambe. Zala neti ser na biso Nathalie Makoma. Ye aza na yemutu ya ayemba kabanzembu me aza pratikante te. Aza ko pratike makambu ya kinzambe te me ako kiko yembe la nzambe. Sika yo Debora na Sandra Mbui. Boza batu. Normal, boza pe na chair, la chair est faible. Ndima na yoke obimana Mike eko sala pe lo kote. Parce que déjà na ba 2017 oyiba pe téléphone. Toyoka makambo wana oyiba téléphone. Donc oza normal, oza sainteté. Tu n'es pas la personne otokolo bakeno mutu oyo pe na exemple, oza exemplarité. Oza na ba défaut na ba qualité. Si oza na défaut ya koyiba Debora nenge toyoka oyiba deja. Et puis awa toyebi ke osali ekobu. Mwasi mobimba. Oyo abimaka. Azako tele makingande na zabo e. Na za ganyere ya ame. Ozo ganye ame ya ba. Ya ba Mike Kalambay. Ame ya ba. Ya ba tu ya sediksyon. Ozo ganye ame ya ba tu. Ya nenge nini. Wanande tozo linga koyoka. Ozo linga kodisere batu pona koproteje konseri na yo ya ole, ya yasuki ya zenite. Wana toyebi. Me yo wana pe eza commerce. Ozo tia konseri po ozo wape mbongo. Eza business ozo sala. Dok yo mutu. Ozo sali la nzambi. Ozo teka pe okomi kosala commerce. Paske se de business. Ndima deja ke oza lakana yo mondimite. Mike Kalambay na za koye la yo. Eza na mutu moko boye. Mama moko boye uti kosala emisyon. Kola kisa penyele kaza mutu mabe, mutu soki ndenge nini, au abota mina ba para ba kretien, kuma eske ye ake kokuta na lisusu na mutu ya muhibi soki mobali na ye bakangie soki biloka ndenge nini. Mama eza kabibi soki loba. Mama kabibi, to landaka yo to sepelaka na yo, mewe, awa sikatoba na koloba verite. Kita dike soki mama nanga aza mundimi, papa nanga aza pasteur, nga pefona zalaka pasteur. Mike Kalambay wana, toyebie na ndenge nini. Bokende pa pasteur oyo mukuna, pasteur mukuna, toyebie ki aza pasteur, bana na epe doke baza, ifo baza la nanzila kaya ki pasteur. Mesika pasteur ye moko, aza mutaba nidiste, tomona mitakala na ye na televizyo, plase nyoso. Bana na ye, toyoka kama gamba ki eskroba salaka. Pourquoi ya peniel nde bozo komisa soki yende fwa za la kaka na nzela ya kibonzambe. Ya tikala jamais koloba kia za mwana nzambe. Ikoli na maboko ya ba pasteur. Cela ne veut pas dire ya za pasteur. Botika peniel a vivre vina ye. Une fille oye boza komona wana peniel. C'est une femme qui a souffert. Boza ko se limite na makambo boza komona lelo. Bozonga sima. Koma makambo oye bandaki poto koma place toza lelo. Ba mama ebele baza na tendance ya kolukisa visibilité parce que soki ba lobeli Mike Kalambay ba kozwa ba vi batu ba kotala ebele mais biso toza na kati ya logique naza na posa ya ba visibilité te naza na posa ya trois personnes ba koyoka nga mais tokene na logique des choses. Mike azalaki aza mukolo makasi koleka Peniel. Mike aza na experience ya vie koleka Peniel. Makambu oyo Peniel ezalaki kosatandre nango na kati ya foyer, ifalaki ezala sous direction ya Mike Kalambay, atake papa, atake père ya famille.
yende protecteur ya foyer, yende mukolo azan experience ya bolingo. Ye mutu asalaki pa aver peniel, ye mutu ayi kolinga mwana muke. Donc il fallait ki azala responsable ya mwana oyo azako tia na vie na ye. Est-ce que Mike Kalamba bosana ike peniel azan experience ya vite? Mike Kalamba est-ce qu'il ba kite ke peniel azan mwana muke oti juste ko sil sa secondaire? Est-ce que Mike bosana ke yende mutu ko guider moi si wana parce que makambu nyoso azako sala? Peniel azalaki innocent, azalaki mwana mutuna ezalaki vide nyoso aza akwankese na mutuna ye, il fallait que za la ba conseil ba orientation ya Mike Kalamba. Nani mutu ebi yangoti? Ba mama baza kosala ba ba emission baza koloba bilobela kaka. Ezat ya de mama oyo baza sensé kozala ba. Ba ole banani ba o ba ko conduire masse na biso ya peuple congolais na nzela ya bien. Mais malheureusement ba mbongo o YouTube eza ko pesa bato bato ba komi focaliser na ba nombre de vies na ba mbongo ba kozwa par mois. Il s'afou da masse o baza ko yokela bango ba mama ebele baza ko egare ba jeune fille erba ba makambo za ko loba. Donc basi nyoso o baza ko vivre na kati ya ba foyer na bango baza ko vivre malheur na kati ya ba foyer pona bino eza bien mutu lokola peniel so botali ne bandeli batika na jamais kozala na problème bo luka sika esika problème e bandelaki. Pourquoi bakomaki na problème wana eza makambo privé tali bisote mais tozo lobelango parce que eza na réseaux sociaux mutu na mutazo pesa pour de vie na ye mais pour de vie na nga eza kaka boy. Mike attaque responsable, attaque mukolo, attaque orienteur, mutu azo pesa orientation, azo pesa direction ya vie, direction ya foyer. Makambo biso to monaki, eza era za akoma ki ko beta mwasi. Mwasi abimisi ba photo ya ba sentir ba ya ba ya ba ya ba scratch o eza laki na nzoto na ye. Alaki si yango na monde entier. Monde entier ba bandi ba zwi makambo ba ba lobike. Pourquoi Mike asali boy? Eza na basi baza ko soutenir babino mwasi il faut atosa mobali mwasi soki asali boy mobali fo sa a corriger ye bino soki bomoni correction ya ko corriger mobali corriger mwasi il faut ko beta ka ye boy. Je ne pense pas que boza o mitia na kati ya peau de la femme mutu nyoso sala ka erreur. Mike Kalamba pesa na ba erreur na ye soki Mike azo sala ba erreur nani penela kusala nini? Alingaki asala nini na tawana? Paske Mike azana mubali. Azana makasi koleka penyele. Ye mutu aza kudirije. Ye mutu abali. Makambu nyoso penela ukende koloba. Chase za muke bandi mango. Yango ya azalaki oblige ya kusibiri ba makambuana. Ya kusibiri ba kalomni. Bana bakoti na foye. Mike Kalamba tie famye na poto. Ya komi kufana na Afriki. Eske boza siri na niveau ya poto. Batu bafana kana poto. Peniel aza capable de gérer des bana à tout moment des bana na poto ba famille bazalaka te ye kaka bana ameme bango na deke na garderie ake ne kozwa bango alexa journée na ndako kaka boy yo bino bozo ba stress ya kufana na ndako kaka boy te. C'est une femme qui veut peut-être également azala na aide mobali azalaka pe wana ko aider bato bele bazolo ba oui Mike Kalamba zaki azana Congo azolo kisambongo bino bozage bozo mona que c'est normal mutu akende ke na pot na Congo pona deza pona koluka mbongo. Pourquoi pas azala na mwasi na Congo bango tuba luka mbongo place moko ba gérer pe ba na place moko pourquoi ya ponika ka mwasi la musika na ye parce que abike musika na ye kubanda kusala makambo ya biente. Pourquoi abala ki peniel ake ne kotike musika? C'est parce que amona ki quelque chose ya akubanda kusala quelque chose ya mabe. Ne faut pas peniel a découvrir makambo wana sika lelo ye mutazala ki na foyer peniel azala ki na kati ya foyer ayebi ba realite ya ndako ta mususu ba infidelite onyo so peni Mike Kalamba ko sala azay ko découvrir. Mais à chaque fois tant mususu Mike azeko singa pardon moi c'est ça ko limbisa aza na poto zo limbisa mais aza ko bomba malembe ezotonda malembe mukolo e ko tonda azolo ko kasuko gardien ngote akomi ko bimisa lelo baza divorcé soki ba depression ozalaki na kati ba stress ozalaki na kati akomi ko melatan su bakisi antidepression et komi ko bikisa ye akomi ko zwa mibali misusu oyo bakomi ko pese direction mususu orientation mususu
a komi na système a ko se libéré ya ko bimisa ba vérité oyo biso tozo yebate ba vérité oyo ya zalai ko mona na foyer na ye ba makambaze ko mona na foyer na ye le lo komi ko bimisa yango et n'a pas obligé ya batu ko ken ko sale lango émission ya za ko se décharger. Pourquoi soki mutu za ko loba makambu na ye bino boza ko pesa ye faute? Est-ce que Mike bozo mona teke ye aza tete ya makambo oyo parce que il est le chef azalaki autorité morale ya foyer azalaki na mwana muke oyo azalaki na besoin ya oya direction ya Mike mais Mike n'a pas donné la direction alors moi si ye moko akomi ko se diriger moko akomi azoy bate soki akozwa direction nini parce que la personne qui était censée akopé sa direction azalaki te azalaki kotika na nani na nanda ku ye moko sika lelo bana bazawana bino basi boza ko critiquer Peniel. Boza na bana. Bana na bino. Soki boza la kapena na boza na souci ya bana. Mwana ake musika. Me deta, bolobike oke toko banda kosolo na bana patiri ya telefone. Sika telefone oyo, baza kotia pona kosolo na bana, ayamo madone eza su disponible te. Telefone komi ya lelo, tango su lobby eza te. Eske boza sirke muta kosilikate. Ata bino ba boza kofinga Peniel. Boko silikate, soki lelo lingi kosola na mwana na yo. Azate. Lobi kuna, telefone za disponible te. Lobi mususu kuna ezoke ne in semene. De semene. Oko senkiete. Soki o senkiete o sala nini. Mama mnyoso akopete ba kable, akopete ba plombe. Mama oyo aza pena mama ya bana akopete ba plombe. Me kom metna, kuna komunote na biso. Mike Kalamba aza petit die bako ki jamais kolobela eli kambu nde sika tozo kota na désordre mutu lokola Mike Kalamba aza mobali aza pe na makila lokola biso akoki kokosumuka soki bino ba mama oboza kotala ngana minicho bolingaka Peniel teta par exemple sala omiti a place ya Peniel bazibana ata soko ozana depression bazibana me ozana droit ko lobisa bana ya ko benga kabango ko eba ka santé na bango me sika docteur apimelio bana te balobi ko za normal mobali na sika zolinga te osolola na bana reaction na yo mama ko zala nini ba mama ebele bazana bango na réseaux sociaux pona visibilité mingi bazama mayele te. Mingi, eza la mabama na mibali pe mayele zake. Tozana biso awa kaka pona ba nombre de vie, batubata la biso, okotiaka ka live, batubakoti, bakomante, ba pesi pwe de vie na bango. Ba mama ubaza kusala ba pwe de vie na bango, nakacha ba live na bino. Vie na bango eza ndenge nini? Vie ba mama oye baza kufinga na ba réseaux sociaux. Est-ce que bango vraiment totali ba foyer na bango bango na mibali na bango bango na bana na bango rapport na bango par rapport à l'éducation ezanini parce que na communauté na biso ko finge eleki makambu nyoso mais soto bani ko zonga na kibomoto to zongi na kibomoto boy mais bokolela sika mobali oyo ngana zongi sika na makambu ya nani ya Deborah oza mutu ya ekobo. Osali na yo ekobo, senga nzambe bolimbisi, inefo pa kosala ki grodo lokola krokunini, krapoko yako pasuka pamba. Oza mwasi, oyo batu bazako mwona nechi, oza mundimi. Mebiso tebi koza waka mundimi. Te paske oza fame komersante, mizike na yo za business. Mutu ya business za pasi azara na makambu ya nzambe na tu droa. Soki ozola la batu, mibali ebele, pona, posa ya nzoto. Soti mobali na yo aza kusatisfere yote, yango zo sala makambwana. Senga divorce, uliako pesa emotema pasi, uliako yako destabilize mobali na yo. Senga divorce, ozala na liberté, yako sala makambu na yo. La petite mususu wana rite misamu, yepe akoti makambu. Alingia sala defense. Rite, depuis yo okoma mwana ya mari misamu, depuis obotama. Est-ce que makambu nyosu mama na wazeko sala? Ozaweko yeba yango? Ero zalagi na ba aja 6 ans. Ezala makambu nyosu wako sala na miso na yote? Yo kukiko yeba makambu nyosu mama na wazeko sala te. C'est normal ope sa défense ya mama parce que c'est normal yaza mama na yo ozana droit ko défendre ye. Me ba realité ebele oko yeba yango te. Oko tika la pe ko yeba yango te. Donc zala mupanzi. Ere demer aza nani apenye la za koloba makambu na ye. Yoka ye mutu ayebi sekre oyo bino boyebite. Demere nyangi alala pena Mike Kalamba. Demere nyangi wana alala na Mike Kalamba mbala ebele. Azeko lambele bile. Soki lelo uzomo na yepe azako sashane kontre Peniel. Se paske yepe alia
nzoto ya Mike Kalambai. Ngamtu na bino Gilmas.